Ndeko oyo apesi lisolo alobi papa Fiston tambwa na mokili omona makamu. Makamu musu elekaka na mokili oyo to ndenge mususu bato ba se transformaka ezalaka volonté na bango te. Na esaki bino lelo to kobetela bino lisolo ya koma eske ndeko mobali oyo akoma to bengaka PD sans volonté na ye epesi pasi. Ndeko apesi lisolo oyo azali bongo munganga docteur azalaka docteur quelque part siko muta betelaki lisolo wana to concerné azali bongo collègue na ye de service collègue na ye wana to bani azali PD to baka ndengo wana papa Fiston tant to ndaka masolo na yo lisolo oyo na yebiti na ko peso beta ndenge ni mena lingo beta mo kaka pona tangu mususu obendaka pe ba parents matoyi na yebite lisolo ala okosisiti wapi tangu kobeta lisolo ndeba ndeko bakoyeba ndeko akomi PD na volonté na yete bokolanda lisolo mbote pelongonia ezonga na epai na bino na ba oyo balandaka bongo radio lokole masolo epai wapi to betaka ba histoire vrai o bino moko bopesaka biso na esaka bino ba histoire mususu epesaka biso mutuko soit moya ko beta ngo za raté otali pena boy muto opesa lisolo oyo est-ce que ça c'est de la magie to ndenge nini epesaka pasi ba o ba ibingai merci na bino la considération o ibingai te comme na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek. Merci na oba s'abonner déjà na chaîne na biso oyo radio lokole télévision do partager ka émission et pas y to kuta na biso na bino chaque poko apona ko développer comment est-ce que ko solo la boni to ko tambola na kimoto boni to ko tambola pona communauté na biso e koyate topé et si kana na problème na lisona na peste to beti bo pesa conseil pour papa ya boania ba mama ya boania ba ya boania bazalaka awa o ebingaite. Voilà, comme on a Fiston Pelende national bakiango, donc on est là ensemble chaque jour pour dans la bino pour na ko solo là. Ndeko apesi soye papa Fiston, tozarana mon camarade na biso mo ye pas un médecin, un docteur. Mais soko monie azalaka mingi. Bon, il aza lokola mobali, matara moi qui PD, mais aza mobali. Tellement to mesana mingi bato musu bamona ki ero mobali bamona ka ero boko mwana mwasi epesa kai siko to mesana le kambuana to mesana ngo makasi tellement moninga bana ko se kofe na ngai un jour abenga bisinga makam oyo Papa Fiston, les camarades ya PD wana message sa ngai. Ezala ki important tene pesa yo o beta mais beta kaka. Pour masolo muso beta kolobaka. Peut-être si que sunginde ko oyo te ko sungande ko mo songolo quelque part. Ndeko na betelinga solo to fa na café to mela abi atut abenga na komo na ngai. Abi ba maman na nga lokola mwana mwasi lokola mwana mobali. Yo kansaka nini otuninga question ndenge nini wana ya oso wana muninga na ye wana o apesi lisolo docteur na mboka o habite osaka mutu vino mba sama kambo yaka nango pona mboka libanda mingi ezala na problème te PDP a osa d'entreprise ezala vie normale siko ndeko wana ya PD andi ko betela sikoyo ndeko apesi lisolo abi ngata na salaki mwana mukie na botamaki hermaphrodite bandeko minganga boyebi hermaphrodite hermaphrodite ezali bandeko bazalaka na ba sexe mibali ya mobali na ya mwasi soko botami ndengo wana au fur et à mesure quelque temps après organe moko ekobanda kosala lisusu te et là soki chance yali bakokata moko bakotala eloko ni eza développer plus soki ki mobali déjà développer plus bako supprimer qui moisi ceux qui moisi a développé plus bako supprimer qui mobile et ça fait normal bandeko ba médecin to bandeko musu ba yebi ka rare mais et ça les maka
Il y a certaines personnes bazaka ndengo wana musu bakola rappelle des organes atina kimkolo moni mutu boye asa hermaphrodite asa mwasi asa pe mobali soka linga koma mwasi ye soka linga koma mobali ye abi siko na ka oya ngai wana to bete ya camarade na pesi solo abi mama na biso abotaki bana basi misatu ngala zalaki 4e. Il se fait que maman a besoin de moi mobali. Tant que ça veut qu'on a bota mindengo wana hermaphrodite, dans moi ça va pour mobali. Notre maman se précipitait. Oh fallait qu'il a la madame. Wana sko ba et puis ça rendengo wana pas maman et mon nom. Tant que l'hôpital va supprimer moko. Alors maman est allée trop vite en besoin. A si ba minganga va supprimer. Qui moi si pardon, si moi qui mobali, batika qui moi si. En fait, na zongi ma mukie, na esi bino ke azaki na bana basi misatu, na azaki na bana mibali nde misatu. Moi si ala kité. Taka moni ndengo abno bo supprimer qui mobali botika qui moi si. Et tant que basala ba supprimer ndengo wana l'état on en anglais plus tard. Développement là yeko ça ande ya kimobali a commis développement là kimobali ne sali beaucoup plus parce que na esi bino qui opusani organe moko se développera soit ya kimobali soit ya kimwasi soit au col là on so ba ndengo wana wa ndenge ba oloba est-ce que ça la ndengo wana ba ndeko ba spécialiste ba ebi ba hermaphrodite donc ebi sabiso yeba supprimer qui kimobali ba tiki kimwasi tanga koli ba organe qui mobile siko ebimi c'était trop tard ba si ba supprimer ba kata qui mobile okomona yebo mobile mbinga me mwasi alobi etungisa kanga makasi ti lelo nazalaka bien te vraiment mais j'étais obligé ya kosa la ki mwasi ta ngala zali mobile ata moko soki osomona qui mobali pele zo un esprit mais qui moi si pena ezo salate na koma ki ma difficulté moko ya ko se soulager ko sala pipi et consort tango bazongi na ngana hôpital ba ko vérifier wala ne ba mona ki non oui c'est vrai que nazaki hermaphrodite et senga ki na ngai na sala mobali ke moi si donc notre maman se précipitait pour abade ko luka mona moi si a welisa ki bakata ba organe erbo que pesa nga passer j'étais dans l'obligation ndenge uto moninga ya pesa sikrabo secret au moninga ya leo ala sekimino que ceux qui mutakoli erbo ko organe wana et se supprimaka lui a qui appelé à la mwana mobali mais ce que va supprimaka organe ki mwana mobali tie ki ya mwana mwasi erbo ko mboe et aki ko kangama et ça so eloko mote alors et comme difficulté pour na ye soit se soulager à se soulager na ba sonde de quoi faire difficulté na vie pour na erreur pour na maman qui na besoin ya mwana ya mwasi tala lo yokomela ndeko. Alors yepe siko à s'adapter abade ko sala tout à s'adapter na ndenga ki mwasi patika ki mwasi alors sala ke ndengo wana koma mwasi tango organe développeur mobile il ne peut plus rien faire ata ko se soulager ko pisser konso akomo ko sala ngana ba sonde abe pesinga pasi ya ko sakana te papa fisoti na betelo solo oyo ngai na bana ko se kofena mingi pona famille na biso wasuko alobi siko ba sabi grand frère na ngai propre et salame na biso na famille donc muninga na ywana azana mboka sudaf azape mwana ya sudaf tanga betele ndingo wana pour parce que ye abi kawana ezala la famille na bango à peu près ndenge boko yango abade ko saita consoler mwandam mais tanga yebisi ndenge wana siko papa fiso na lié ngo pena ka oya grand frère na biso to ali batu ya ba Congo na kotanga kombote abi famille na biso pe
eza famille eza na mwa combo na se réserver kaka na beti solo ndeko bakaka non peut-être sika ndeko akoi ndeko muso akoya te tout ça ka précéder te ba ko réfléchir soki bakande ngona ba hermaphrodite za mwa rare mais soki komi tusenga na ba parents bazala mutema kimia. Il y aura un temps où yo munganga décida ka to bokane ko se manifester ya ngomo ke o sala mobali to sala mona mwasi soki peut-être koli ndeko wala parce que misusu na lobi bazaka koli sala mwasi aza mobali yemo ko pona ndenga lingi abi grand frère na biso bato bakome ko finga ye PD azalaka PD ndengo ate grand frère na biso na ko ba biso o asi akufa na ye kutu. Pour la qui peut être normal. Qu'est-ce qui s'est passé? Bana Gafa Nabiso a Koufagina 47 ans. Et moi je me rappelle Bandeko Baneko Lubano Gafa Namanga a PD, Yaza a PD, Yaza Mona Mbali, Teza Mona Moisi Koso. Mais Nana que Biso la famille, tu yebi que grand frère Azalaka Mobali, Azalaki Koutupe na chéri na yi. Qu'est-ce qui s'était passé? On a dit secret à Yemoko, grand frère. Pour épier la famille des Alaga, la famille des Alaga deux. Au moins, on a la pire Yemen la famille Kaka. Pire petit naïe, petit c'est tout pire grand frère, tout pire. Parce qu'on a na grand frère dans un pire à Kosakarate. Tu comprends comment est-ce que grand frère a se transformé qui mobile mais comment PD. Un jour grand frère a passé dans la Koufa qui avant que tu fasses et puis quand ça ngana mona ika mwana dai matata na funda ki yango po parents yango to ko yeba abi ngai ni nazali awa wana grand frère na yo avant kufa na yebisa kai abetile le puis solo ngo ba viva ka yango ba ngomoko grand frère na ye azalaka na copine na ye kaka de webi sera kala na ba 87 ba 89 konso kuna soki au témoin na batuzemi au sente moi na batuzemi ezalaka terrible à kosakana te eba seriwana okomona famille wango yeba ina ba tetali bokado menace ya kosakana te ata yo ozali auteur ya mukumba wana il faut oboya parce que ndimi terrible eba loza bitumba do chaque jour sokuta na ba ndeko moi sifo banda kubunda et puis baya kotikela yo moi standa à l'époque Totanga soni wana ezaki bien te. Alors grand frère na biso avec la copine na ye oyo ngai moko papa fiso na yeba ki pe bien papa fiso abina wana sœur na ye abino na yeba ki bien car ndeza rapino moi je suis un grand frère pour l'équipe à pêcher pour mikie ndeza la gaka. Et ayi ko sala ke moi si un grand frère na biso na moi chéri na ye quoi hein makango to lobaka ayi ko zwa zemi tanga koma na zemi grand frère siko panique wana e yinda ya kosakana te do bakaki kaka ndenge zalaka likambe ko sala na veni omona aveni presque mbimbe yebi mais pas na bino moko boyebi na noté parce que mutawe sabino azati ndeko mwasi wana bazalaki ba voisin na biso ya sima ya veni ya sima ko tango comme na zemi bate pression para bango pression car des akata wa kuta na mwasi na mbali azepsa yoko ndima kaka te wala gafa mdesa ya bino petite sœur wala gafa azu bête la petite sœur na avant kufa do a bête na yango pe kala akufa pe les cas déjà ba nema kamuza kufa ba kamususu mais akoma ki pede abi petite sœur kobanga ele ka hingai boyi bana ba Kongo nde bazala ba Kongo bazaba bana matadi mbote sika bozena monde entier bana matadi ba signara mabe signature to yoka kutu bana matadi mususu bakenda boyi histoire ya courte joie amoni no vie simba te akele courte joie musuku balia kutu baniei balia ka bande ba kaka boyi bana matadi ba signara osakana te to fingi ka te za réalité ndenge zalaka bana matadi bokomi boyi histoire courte joie ndeko mo apesa biso l'histoire l'histoire courte joie to kubeta ngo prochainement po ezana kaye
de comme ça mon ya azokta mo bakara danser asa mystique bo enviété courte joie bo histoire courte joie l'histoire na mo to betela bino abi ya na biso ke na pa ya féticheur pa ya nganga. Qu'est-ce que nganga fait? Nganga limusi nzoto na ya mibali. Alimusi nzoto na ya mibali. Parce que ça va. Ndena limusi boye et puis apesi o soki ko bardi lititi moko so la lititi oyo ataba famille ba yeba moni ba oza doser. Oko so ngo yo to botaka na yote non so za calmer situation za calmer. Effectivement nganga ndenga pesa ki so pa zonga na ndako. Yetango pression les gars qui auront dit makaka pas d'aki par bazaki dans ma position et ils ngasa na normal mais tala à l'époque. Par exemple, on va 89 à 87, bana ba série boye bien ba ya ba série wana. Bébé que soko tse mutuze maintenant ça terrible. Bébé que moi si un peu ya famille na wangu ba ya kaka ne lulu les araba côte na lulu doki. Bébé que lupango na bisaka ba lupango ba ba no ba kota ba mingi tede au père ba père esprit ba be wana doki au père na quartier mo na mo loko sko mwana na ye abebi si mwana batu. Famille na bango pene ya pana biso kaka des aka des autres parce que des autres kaka des aka ba koti ba souvent ça va ba lobi makambo parce que ba kiti bo fanda pona ba la quartier musu ba kota pa biso te ba profiter jour wana ba koti nini ga des aka no mwana bino abebi si mwana biso kaka ndenge zalaka ba parents ba ko benga ya yaka fandi si on est-ce que makambo zo ba oyo yo ebi yango abiga fa na biso boya habiter jamais ngana ebiete na imaka mwata koseli o koseli ngana nini aboyiti abino bomoli kutunga awa ngakutu na botaka na ngakutu te yo botaka te na jamais ngana botaka te a expliquer en condition na ngai ndali awa na koyiko bota te na ndenge nini ebike discussion mikolo wa comprendre babi c'est vraiment juste vraiment bwana mikeme. On ne savait pas comprendre mes grands frères expliquer. Abi maman na biso, papa na biso na papa ya moi sina yana ba kota na chambre. Grand frère na biso Alexa ba muntu tonaye que ya ko bota te c'est impossible. Ba tali ba se confirmer. Papa na biso siliga sous makasa ba ko seli mo ane makam. Siko e pesiko maman ya moi sina papa ya moi si wana mutu ko so. Mais mwana oyo koseli ye makambu akobota te ba tourner contre mwana mongo ya mwasi donc yo uzo bana omemi biso awo kosela mwana ya papa ki ngani makambu abi mwasi ya grand frère wana ba bima grand frère sala ba te bela ba ne pe ko bima te ali ba tinda siko grand frère avant kutu wana abana ko mate ba série wana donc ba kei likamwa le kande ngwa ba kosa biso sala pene na ebito ebité et puis eyaka ko sala ke grand frère ba tinda ka pe internat na kinzambi basaka na ba Kongo te ba tindie so la kinzambi na bandundu mutaka ba top secret mutaka ba yate po papa pesa la ke souci ndenge mwana koma ngingwana. Alors, fuir après la quartier, son ici comme ça, quelque chose comme ça, bah longo là, il peut bâtir un peu Kinshasa, donc côté pas que les robots te la paix et bani pété, bah tika n'a pas sans trace. Si quoi petite sœur, pour nganga oh grand frère que n'est pas na yasa que non, après un mois, au Koya, to kozongi sayo normal. Ya, tout le monde a mis dans zézaka, tout le monde a dans zéla boyo, tout le monde a à l'époque, biso peut-être autant vous avez pas na mkito autant to no mona ngoma boye non boya na mbongo na école ba magicien ba zoya na école ba misa ba pigeon ba misa ba niaou ba misa ba sardine comme ça ba magicien wana sont des féticheurs to mi ko to mo na pena des amis na nzela mo na terrain mo ba mutu ba cercle au sala ba magie o ya kana ko na ko limu sonto to na ki mo bali na ko limu sonto to ki mo bali to ya ki mwasi mo na pa limu sio ele mo pe ko zonga. Donc, kaka ne ba limu saki de kombali wana. Et ça, les solos, ils ont paraître mutu ko soit mais abi histoire vraie ça na papa fiston ngai et ça na pa na biso ya ngwana ba ne ko compatir na muninga na ngai docteur wana. Abi grand frère na biso yemo ko ça ko na ko joie
kisi wana yebi tango azonga epai ya papa nganga wana papa wana pakende ko zonga musika tukutanga ba détail te pour ça peut être bien peut être bana ya papa ba ko Hollande abi grand frère stanga zonga boye na système calendrier za la katanga ozonga boye so muta kufi ba lota mandala na coin abi ozonga boye akomi na kwa lopango na kuti lindalala abandi ko poussa na boye abandi ko poussa na ata la boye lindalala do matanga isika o yepa ya papa wana ya nganga zalaki. Qu'est-ce qui s'est passé? Akoma wana papa wana ya nganga o alimsaki nzoto na ye papa wana akufaki. Ça fait 2 jours akufaki. Bakunda yiko na okunda. Eko sata ya komi akuti bakundi déjà. Alors qu'est-ce qui se passe awa? Oh non, papa kingani akufaki. Okto okunda akufi ndenge nini? Parce que mutako moi curieux. Pas yeba. Bakata on dirait non, azo compatir na mais moi tu pas yeba. Oh non, yo ebite ndenge nini? Papa kingani wana aude ko soma soki bilo ko sapa atoka na presse on va tout ege na mutuka akufaki sur place. Ah, nganga tout na mutuka akufi et pesier mutuko soi. Et là on sala ezate atuni me pona misala na ye alobaki nini nana ko répondre ye. Abi grand frère na biso atikala ndengo wana tita ngakufaki abomba secret wana ye moko alotanga zongaki amona yeke pona soni wana ndenga yebisaki ba parents ya mwasi na wana ki akobota te pona bato ba secret il s'était transformé na PD bande comme ça mona kawa sa PD wana mona oso bana o eza molimo mabe mais soko lande lié pena peut-être ils ont des secrets. Abi grand frère na biso akoma ki PD pona kolongola ba souci parce qu'il n'avait plus le choix. Ba mema na l'église ba sala ba kamno soboyi rien ti ayaka koloba vérité pona nini kambo esalama et pesa biso difficulté tango ayebisa ki ngande ngwana ayebisa nga koloba tete nga na loba na yebisa mama yebisa papa ba parents ba regretter ko sakana te ba luka moyen tout ba ça c'est grand frère na biso et simba kate ba sala moyen tout landa sika mwana batin famille ya mwasi ya grand frère na biso na boyebi na Congo ba doit foutre na bango ba doit foutre la biso 10 ans 15 ans na lupango moko bino kan tsonde lupango na bango metam ba kolongwa njoko ba locataire boyebi ka neza yaki so ba aussi ba problème de famille na Kisasa o asente mwana ba oyo doki e comme ka guerre boko yoka na peso souté njoko ba famille wana ba voisin panga sima ba salaka na ba locataire ba lungo ba kena peu sans trace moyen to récupérer moi na grand frère na biso ezate to eba ka suite yango pesinga afsa beta li solo o peut-être to eba ka te ndengolo baka soko li solo comme na nani soko un jour ba yoki li solo oyo ba yeba ba lukata yo ba ko pesa biso ta mwana na zongo ba ke grand frère akufa to eba ka soko abota mwana mwasi mwana mobali soko be na mapasa to eba ka te soko to suite ezate mais ndenge obete li solo oyo soki ya solo mwasi na yoki li solo oyo to famille ya mwasi wana ba epa famille be makambo ba yoki yango ba koluka peut-être yo po ba ya to zota mwana ya grand frère na biso bo grand frère na biso akufa grand frère na biso wana akufa ka ndenge nini akufa ka na Bandundu ye ayako préféré ako s'installer na ville ya Bandundu ville c'est wana ezaka dans le grand Bandundu bakabola ka yango te abana akoma ko sala Bandundu akikota bakaemba akati na Angola azana ba faire na c'est bon quoi ba benga biso ka rapino grand frère na biso alala na ndako ye moko il paraît ba moni azobi matin so 3 jours 4 jours quand des la kaso mutalalaki mutakufi abalo dégager ba odeur moi solo ba buki po ba kutaki da kufa ça fait 3 ou 4 jours déjà quelques jours passés et puis ça passe papa tinda bambongo ba rapatrier corps ya grand frère na Kisasa Matadi to kunda grand frère
Donc grand frère comment il PD confirmé papa fait na pêche de solo au beta ndengo robaka et sika de quoi koi de comme ça koyate. Et ça livre par rapport à grand frère na biso mais par rapport à ndeko au sud-africain comment est-ce que azala ki hermaphrodite grand frère na biso ki hermaphrodite grand frère na biso azala ki pena mwana mobali mais kobanga etanga ke pas nganga bali musa nzoto mais camarade o ngai o mninga nga docteur hermaphrodite précipitation à ba parents kolinga kozala mwana mwasi et ça là que va supprimer organe ya ki mobali atika ndingo wana et ça là ka souci le puis azali ti le camarade nanga wana compagnie ata docteur dans hôpital dans nene Afrique du Sud na ko tanga komboti pour na ko éviter ma kamsusu. Donc c'est un peu ça bilo comme c'est comme na vie to kondana na noté ah on a ta PD on a ta sala boye non landela nanu source oyeba pas fiston soki ngai comme na famille na biso te ndela ngana considérer makambo oyo ndeko mbali azoloba lokola liboma ndeti mutu ko soane ngolobaka tala likambo e komela ndeko wana ba parents binope bana nzambe mutapesaka to mona ba faye mususu ba bote bango 10 to 8 to 7 basi pasaka pe bana kaka to mona ba faye mususu ba bote bango 5 6 7 mibali na mibali kaka soko boti mibali kumisa kaka nzambe oboti basi kumisa kaka nzambe oboti pe mix basi na mibali eza kaka volonté ya nzambe koluka la volonté na yo tala ndenge ko mobali pesa stress tilelo asala kana posa ko sala mobali et puis asa mobali organe ya mobali développa mais bakata nyonso to wana mo été pesa mbilinga mbingi heureusement na mboka loka ba Afrique du Sud bataye ba sonde pona ase soulajaka sinote ndelinga osala mbilinga mbilinga tala de copain tanga ba kelasi akopita na niveau za médecin bokomi ils sont les qui passent c'est qui m'a difficile à expliquer mais tu n'as pas expliquer bien pour comprendre ma comme c'est le la vie ndenge salaka mbangu mingi mpema est-ce que ndeko na blessure atika na peut-être pas na maman na bango to éviter peut-être que ça na ka oyo to ndeko songolo ana ka oyo ndeko na partager mission peut-être yo intéressé to makambo ko intéressé ngate oyebi kutu hermaphrodite la tinité partager okomona eko ya pande ko mususu akoyeba hermaphrodite la tinini ba kam se ko ya peut-être ne ba li solo benda li solo bokomona de comme ça ko tala ba ko beta akotinda li solo par rapport à likam oyo li solo alelo esuki awa. Merci na maman Adeline Ndongala maman possible kokumbo le tidia noir 001. Merci Nathalie Fitu Mangela l'homme qui connaît l'histoire du Congo plus que l'autre est là. Tout ce qui a walelo. Mbote, la sponsor officiel, il y a Radio Lokole TV, Yannick Kinia, Oumela. Il y a maman Brigitte Boukassa, moi si Alibala, maman la Keila, Yone Mankambo. Attendez-les, Tozouakaka. Didier Djenga Bokula Kabaraba, c'est Kofo. Yaya, balabala toujours. Attendez le Simba. Mbote na Tijan Lushombo. Un prince à New York, ya maman Fran, Oumela. Tosuki Awalelo. Merci na maman Rina Oumbi, coordonnatrice ya Radio Lokole Télévision. Et puis, il y a Twin Family et 24 Télévision. Elle est au four et au moulin pour coordonner la chaîne Nabiso. Bande Kobo s'abonner massivement à la chaîne Nabiso. Toujours ça, Labino. Musala, tu peux sabino ma solo, et j'ai édifié bino en retour, tu sengira bandeko, soki oko s'abonner na chaîne Nabiso. Et là, bandeko, on a telle émission à se retrouver, et apporter quelque chose, mais à déguiner ko s'abonner. Ndeko sou pas na besoin ko s'abonner, mais à éviter ko s'abonner wapi. Ndeko na point A, on a point A, et si quelqu'un commis s'abonner, to subscribe. Au fini rouge wana et pour finir sur cloche de notification pour au ratakaba programme la bisoté. D'ici là, portez-vous bien. Tokutani lobby pour la libération sur Radio Lokole TV Masolo. Merci d'avoir donné sur ma compagnie qui na biso na matanga ya grande sœur Annie Pelende
Ça nous a été vraiment... merci de votre reconnaissance, merci de vos participations, pardon, dans Matanga à Nipelende. Cela montre comment est-ce que vous avez été de cœur avec nous. Voilà, c'est dans les malheurs qu'on reconnaît les bons amis. Merci à vous tous, merci pour tout ce que vous avez fait. Voilà, nous allons vous retrouver demain avec un autre numéro de l'émission Radio Le Collet Masolo, sur votre chaîne Radio Le Collet TV. D'ici là, portez-vous bien. Santé les frères à tous. Chap chap et tchara.